Eza, eza, eza kaka makanisi tozokabola. Eza, eza, eza kaka makanisi tozokabola. Eza, eza kaka makanisi tozokabola. Mpeve! Mpeve, mpeve hip hop, mpeve hip hop yango oyo émission oyo bosepelaka kolanda. Mpeve hip hop, émission oyo eya mpona kotelemisa mouvement hip hop ya Congo, place oyo mwa pongi mwa kidiba elingaki ekota ensemble nanga moko eboka star ya moko parmi baninga. Boza ebele bozolanda biso na radio BRFM Africa na 98.6, bozolanda biso na Kin Arti Tele, bozolanda biso mpe na CCTV. Topesi bino bambote na bino, bampeve na bino bisika bozwami. Merci na yo DT Andia Kulutu, napesi yo vraiment bambote ebele. Pourquoi pas napesa na yo mpe le DT Homofortis, Bampeve ebele, Kulutu Serge Makoso, le DT, topesi yo mpe bambote ebele. Toza wana Mpeve hip hop, émission bosepelaka kolanda yango oyo. Bocontinue kos'abonner na Mpeve Officiel TV mpe na page Facebook to mpe Instagram na biso Mpeve hip hop, mpo na kopesa biso force oyo tozoluka. Bino nde bopesa biso yango, le vrai mpeve oyo tolobelaka chaque jour. Le vrai mpeve wana euta mpa na bino nde bopesa biso yango. Ensemble na bakoko bakosangisa yango, bakokiseli biso mpeve na biso. Merci BVD mpona baimage ya kitoko boye. Toyaka na Congo kua, toyaka na Congo, elengi ezozala. Tozobeta masolo na bon rappeur moko aza na kati ya ghetto. Basolo na ye ya bien ebele, nayoki yango, antuka nasepeli. Me nasepela bino mpe boyoka ye, maye oyo aza nango, oyo aye koloba na Mpeve hip hop, boyoka ye. À part ye, tobetaki mpe mpeve na mosika na ndeko na biso DJ Pacheli oyo abetaki nzembo ya mabolongo soza libolongo oyo ezokanga na Kinshasa wa. Tobetaki nde bavrai solo na mosika, mpeve na mosika. Mpo tokende molai te, tobenga nano ndeko na biso wana, topesi mbote mpo tobeta bavrai masolo oyo etali mouvement hip hop ya Congo. Voilà, mpeve. Mpeve. Voilà, Mpeve hip hop, émission bosepelaka kolanda yango oyo. Voilà, mbote ndeko. Mbote, mbote Boka Style. Mpeve eza. Mpeve vraiment ezali makasi. Lokola mpeve ezali, ezala bien. Bampeve bazolanda yo, bayeba ata kombo na yo, esala bien. Ouais, kombo ezali Statams Benz. Donc Statams yango wana vraiment kombo na ngai ya A oyo vraiment na kombo na mipesa na monde yango ya rap. Kombo wana ozango na film? Bon, kombo wana nazongo na film te, mais eza po Statams eza bagenre moko boye, donc eza star du moment. Star du moment, parce que oyebi kaka ndenge ki artiste, ki ghettoman, donc esengaka bakombo moko besala genre. Obimano ghetto, tolingi kaka baghetto. Non, ghetto tozalaka deya na ghetto. Ntango obima, change kombo, echange? Non, ekochange te. Kombo déjà yango wana déjà oyo. Etikali. Etikali libela fort. Voilà, awa toza na Mpeve hip hop. Balandi ya Mpefe hip hop bayebi ke tozala parti moko tobenga parti beta lisolo. Alors na osepela obetela biso bavrai masolo na yo ya carrière na yo, ya début na yo si okóma ti na niveau komi lelo. Masolo ezali ndenge nini, bane bainitiaki yo na kati ya mouvement hip hop? Ouais, masolo vraiment ya art, bien masolo ya ndule eza déjà eloko moko tobotama nango déjà. Nzambe déjà atya na kati na biso, mais esengaka mpe ntango ozokola, fo oyekola yango mpe otala mpe na baécran ndenge ezalaka, parce que biso à l'époque, nazoyeba à l'époque wana ezalaki na province, na Matadi, Congo Central. Biso totali mingi ba NMB la Panthère. Kulutu. Voilà, bazalaki vraiment trop ba James Kinkulu, bazalaki vraiment trop na temps wana. Donc toza na bapalais, baécran, totala bango, bashow mpe tokende. Donc epesaki lisusu elengi wana ekosala so bulo yango, viki ezalaki mpe deya na corps bandenge moko boye. Donc komekaka, tomekaki kaka, moni ba wi ezopesa, bato bazosepela makambo yango osala. Ti mpe tozoya bachik baprimaire, tozoya wana na baekole mpe tozofabrike yango kaka, tozosalasala bamakambo ndenge ezalaka. Bapromo scolaire mpe toza wana, tozoprésente bapromo scolaire, tozobeta bato mpe bato basepela mosala nango kua. Bato bazoloba: "Non, oyembaka bien, orapaka bien, calme fort, faut forcer, courage, courage." Eboma makambo wana epesaka mpe sumwa elengi ya kolinga su mosala yango mingi. Donc tobandi yango ndule depuis baprovince, tokende nango kaka ti mpe batu mpe ebetama mpe na ndenge ya bacapitale yaka bakini, batu ezobetama mpona kocréer ka babase quoi, créer babase, koluka baplace moko boye oyo bakobanga mpe somo litoi bayoka yo na bandenge moko boye. Ti mpe tolenda mpe na baina, tolenda baina ti lelo na baina mpe toomeka kaka kodevelope kaka mosala yango ndenge esengi. Toyebi ke avec Dieu tout va bien. Voilà, avec Nzambe nyonso eleka malamu. Mpeve Mpeve. Voilà, Statams lelo aza déjà na combien de chansons to pe clip? Bon, artiste Statams clip eza te, mais clip nana asali clip te, mais naza nde na baprojet parce que eza na maison production moko boye, eza na baninga ba Congo Central. Oui. Ezo produit nga na EP moko boye fona bimisa, eza na 7 titres. Mais 3 titres déjà eza libanda, eza déjà libanda, moko eza déjà na ba réseau, ba YouTube. Ouais, ouais. Mais mosusu eza mpe na studio kala mingi te, déjà ezobima d'ici ba décembre, ba le 25 ou soit ba le 26, nango ozala mpe déjà na bandenge ba Congo Central mpona Ba finition. Mpona kosala bamakambo wana na maison production wana Alex Record. Bambote eko na président Chabani, président Alexis, bambote eko. Donc d'ici décembre nakozala déjà wana mpona makambo ba clip, ba showcase et puis ba promotion. Na temps osali déjà combien de sons, combien oza nango? Bon, na temps oyo soki tozwi même depuis na banda, non? Depuis obandi ndule. Voilà, voilà. Parce qu'à l'époque wana ntango tozosala ndule, ezalaki mwa mpasi ozala yo moko ya kosala ndule yo moko. Ezalaki trop mwa genre ya ba clic, mwa ba clic, mwa 3 4 2 personnes obetaka bason ya clic. Donc soki mpo na carrière solo na bason na nga moko, na carrière solo oyo na solo mingi mingi ya yo pena, oyo yanga moko na 500 yanga. 500, combien de clips? Te, yana eza na clip te. Pourquoi ba 500 mais clip non? C'est surtout balaka nzembo kaka moko mbala moko clip, mais yo na 500 mais clip eza te. Projet ezalaki nini? Bon, nakokaki mpe koloba yango mpo bato bacomprendre bien, balanda biso na beka mpe vende yango wana. Problème eza par rapport ya baclip. Tobetaka bason, jamais okofandaka boye na ndako, olali, olamuki, oke studio ti son. Non, bason ezalaka par rapport ya balabel oyo tokendaka kotya bamitu mpona mwa soutien. Balabel ebele totya bamitu na ndenge bastudio, bokoyokana na mwa makambo bien, bobanda projet normal, obeti son na yo normal, son mpe ebimi, mwa promotion mpe na ndenge ya kison esalami. Mais ntango ekoma na bato moko boye okosukisa bamakambo ti na suka nde boyokanati na niveau clip, tout promotion, tout na bachaîne makasi, moye baprojet wana esalema eza te. Mpo na nini suite mpe oyeba te? Donc toza mpe wana nini suite mpe toyeba te? Toyeba te. Biso tokoyeba te, to na yo mpe artiste nde oyebi mpe te. Bon, soki bino boyebi te, se nga mpe nayebi te, po soki nga nayebaka, bato bakoyeba. Mais vike nga nayebi te, moyen mpe oyeba eza te. Otamboli déjà na combien de label? Bon, plus ou moins 3. 3 label déjà otamboli nango nyonso wana, mapapa na mapapa? Eloko te, eloko te, po tokoloba bakomo balabel yango ezala nani? Bon, label moko boye naleka na, bon, naleka mpo nazala wana wana, soki ezala na ndenge province. Ba 3 label oyo oleki nango mapapa na mapapa wana? Nazalaki na mat, na mat record. Oui, mapapa. Nazalaki na label oyo komona ngo nini, balabel mosusu ntango bakomi yo mokima. Mpona nyonso wana mpona mapapa na bango. Kombo yo mokima, donc peut-être kombo ekoya na nsima mwa ya émission, nakoloba ngo. Mais vraiment balabel wana tellement ke bosaka mosala mabe makasi na artiste abosani meme na kombo na bino. Na bino mbengaka label no ndeni bana studio balabel nango. Donc noko mo bape mwa ordinateur nde mo mwa mwa mixer nde mo boye asali kaka lokola esali mwa studio boye abi oyo no label. Oba besi mabe, bwa besi mabe kua, bwa besi mabe kua. Tala bosilise baya bacontrat et puis à la suite nango boye elo malongo eza te, mais ya label kaka, label kaka. Yango bolia nango nini na nsima ya kombo yango label wana? Bolia nini, boliaka nini na nsima kombo label? Toyo na province, tokutana na DJ Pacheli, ebongo tozonga na ndeko na biso mpo fa sepesa biso na suka eloko moko, fa sepesa biso nano na suka. Toke na province, tokutana na DJ Pacheli wayema soza libolongo mabolongo, vraiment ye wana mpeve. Mpeve. Simba libolongo, libolongo, simba libolongo, moko libolongo, mibale mabolongo. Mpeve. Mbote Mpv Hip Hop, mbote na baamoureux nyonso ya bonne musique. Nga nabengami na nkombo ya Pacheli. plus connu sous le nom de DJ Pacheli. Ouais, 100% congolais, RDC. Nazwami na Ituri, précisément na Bunia, là où je suis présentement. Na monde ya musique, naza déjà na plus de 20 ans. Pour, depuis 2000, 2002, à Kinshasa, jusqu'à présent. Bien que parfois dans l'ombre, mais musique toujours na makila. Donc plus de 20 ans déjà. Ouais, par rapport à banzembo na ba clip, je crois depuis tobandaka bandule tozali banzembo ezalaki en groupe, mais oyo yanga moko naya kosala na Kisangani ya liboso ezalaki nano Eyinda, une chanson oyo tosalaki avec participation ya masa na nga moko Shan Mogai. Donc Eyinda ebimaka, ebimaka mpe na clip, bien que à l'époque on n'avait pas vraiment de qualité ya malamu mpona bavideo. Yango mpe tokotaka korefaire yango. À part wana, toya kosala banzembo mosusu avec les soldats de Boîte Noire. Bon, banzembo yango ebima te, mais oyo nayebi eza ke après Eyinda toyaki kosangana na bandeko ya Mental Engagé, notamment Alesh na Ridanza, masa mosusu ya KMCT, Tito B Manega, Big Jolowe. Do tosalaki La Plaque. Na La Plaque tobetaki nzembo ya liboso ezalaki Kimia kaka, oyo ezalaki mpe na video nango. Toyei kosala elongo na ye. Ensuite tosalaki audio moko mpe kaka chez moi, Kolobaloba te. Malheureusement eza banzembo ezwaki chance pene ya komona jour te po ke bapublic na biso bayeba yango quoi. Nini nasali mpo nzembo na ngai eyokama après 4 ans? Donc Kongo ya monene, comme je dis ke nazwami na Bunia, na partie est koto na Ituri, mpona promotion, vu ke nazala mwa bamakambo mosusu nasalaka mpona lukaka mwa nkwanga bana. Donc nzembo etambolaki mingi kaka na baréseaux sociaux avec mes contacts, les amis quoi, oyo natindela tindela yango dans des groupes WhatsApp, oyo nabwakela bango banzembo. Et après de temps, après de temps, tobanda koinsister sur yango. Déjà je dis merci na bandeko ya Kisangani, parce que Kisangani mpena nde eza base ya kosalaki libolongo eyokana, eyokana na kati ya RDC et puis partout ailleurs, parce que Kinshasa, Kisangani eza base na biso mpena kote oyo na province orientale de Mambré. Donc déjà na Kisangani ezalaka na moto nango, mais mpona koatteindre capitale ezalaki mwa timidement, jusqu'à ce que bacamarade oyo tobanda koinsister, komarteler toujours ke bacontinue kos'abonner na bachaîne na biso ya YouTube. Nzembo efandaka wana pendant 3 ans to baka presque ba 4 ans, mais lelo so otali, après 2 3 mois, vraiment bato vraiment bas'imprégner nango. Donc ezaka fruit ya travail ya bien, travail malamu, kotya molende, kotya mpena esprit ke non, voilà, eloko na osala eza mpona edire. Mpeve. Ouais, bafan baosenga clip ya Libolongo. Oui, je sais, naozwa baappel, bacoup de fil à partout. Donc déjà, au lieu tosala clip avec l'audio oyo ya liboso, mpo ngai nazala na nga presque partout, naza nazala na laptop na nga, mwa carte son ya mokie, je peux faire la musique. Donc wana nasala yango wana naza palais. Donc toro sikoyo nabandeli Libolongo kaka ndenge ezali, premièrement kovimbisa yango moke, nasali dans moi genre moko ya remix. C'est avec le son là nde tozolinga reproduire clip déjà, kala mingi te. Il y a déjà mes amis ya ya Kinshasa Electrique bao répéter. Jeannot de Bakumboni qui na Suisse pe azo répéter. Donc na Kampala, il y a des gens qui sont prêts au baozela budget ka ekoka poto banda shooting. Donc kala mingi te déjà ba fan bozwa clip na bino ya remix ya libolongo quoi. Donc mpv ezali tozoya. Mpv. Après libolongo, déjà eza na banzembo mosusu ezalaki avant libolongo oyo naza na vraiment na souci na pression ya bamasa na ngai ya bafan oyo baosenga nabimisa mpe yango. Donc ntango remix ezobima ekozala accompagné na audio mibale, na kochanla ekozala wana mpe bampe eza ebele na kati ya nzembo wana. Donc na kochanla ekoya et puis bon mosusu mpe elanda yango wana na terre na titre nango mpo eza mpe matata. Donc non, bozela 4 ans te, 4 ans ya mosika, 4 ans ya mosika. Eloko ezo expliquer mpe mwa batemps wana et puis kozanga ndenge kosala bapromotion eza ntina bamakambo ebele, mwa baengagement mosusu na nango na kati ya mboka wana na cadre ya boulot. Mais na 4 ans oyo libolongo elekisi vraiment nzembo emisaleli promotion, bozala kimia. Donc bozela so ebele te. Donc ntango clip ya libolongo ezobima remix eza na baaudio oyo ekoaccompagne yango oyo bobina. Mpv. Bon, conseil oyo tokopesa na moto azolinga aobtenir eloko moko ya bien ezalaka kaka travail po succès na makambo nyonso na badomaine nyonso na vie ezalaka fruit ya mosala malamu. Donc détermination quoi. Nga lelo nakoloba te ke eza eloko moko boye to ndenge mpv hip hop elobaka ke nao nasangisaki na makambo moko boye. Soki ezalaki bongo mele napelaka na nga kala. Naotala bamasa na ngai na batele batravailla na bango bien eke lelo mpe nakoloba bon natya mpe libaya, mais esengaka te koperdre espoir po so osala eloko na yo ya bien, il faut kaka ebota bafruit. Donc okosala eloko moko te kaka boyeboye kaka ya mabe mabe et puis os'attendre na barésultat ya bien. Donc faut osala eloko ya malamu po ntango ozala déterminé pour faire quelque chose de bien et ezala grand, parce que avec rien tosalaka moke, avec moke osala ebele, avec ebele tosalaka bamiracle. Donc nga moko neti nga moko, je me produis seul, nazala na motu te autour de moi. Mais après, à part moi baninga oyo basoutenaka na bandenge mwa basystème, mais naosengaka na baninga bazalaka déterminé quoi. PV toujours. Mpv. Ouais, nga so moto alinga sola na ngai, je crois voix ya direct ezaka na baréseaux sociaux, bien que je peux pas donner mon numéro personnel ici. Je crois ntango video ekobima, il y aura des liens oyo tokotiela bandeko mpona kojoindre bureau na ngai na bamaso na bano travail nango, parce que on a démarré équipe moko mpona promotion. Déjà, nous avons une chaîne YouTube, il y a moko DJ Pachelo officiel. So ok wana, vous pouvez me laisser des commentaires et je réponds. Moi je réponds à tout le monde, so comme moi je réponds toujours. À part ça, je suis sur Facebook, il suffit de voir Pacheli. Sur TikTok, c'est Pachele Cam. Et à part ça, PVP Ali. À partir en PV, si vous voyez pas en PV, PV, ouais, puis ça va donc. Pour nous rejoindre Pacheli, il faut parce que avec PV, toi, on a contact direct quoi. Mpv. Ouais, mpona kosukisa, nasalaka merci na PV hip hop, et puis kosenga na bino toujours bobakisa bainitiative ya boye mpona kosoutenir baartiste. Et je dis merci à mon petit masa na nga le rappeur oyo asepelisa ngai na bunya, oyo atelemisanga place na fanda na kiti, mon jeune soldado, jeune soldat lokele noir. Donc aussi soir ya yo wana. Et merci à tous les artistes de la RDC, basoldat nyonso tobanda na bango. Ce soit à Kin, à Bunia et partout ailleurs, Kisangani, Boyoma, qui en représente. Donc, je dis merci, na bato oyo bazoyoka Libolongo. Bo continuer koyoka et puis bo s'abonner massivement sur ma chaîne YouTube DJ Pacheli officiel pour remix ya Libolongo kala te ezoya. On va d'abord commencer par sortir l'audio, ensuite viendra le clip. Merci en PV Hip Hop toujours. Donc c'était pour vous DJ Pacheli. Big up. Voilà, wana ezalaki ndeko na biso DJ Pacheli, mpeve na mosika. Soza Libolongo, nzembo wana impact mabe na Kinshasa na nabosani yango te. Tosepeli vraiment makasi mingi. Voilà, bozwa na biso na radio BRFM na 98.6, hein. Bobenga biso na 243 89 50 49 400, plus 243 89 50 49 400. Tokobeta bavrai solo oyo etali mouvement hip hop ya Congo. Topesaka mpe merci na BVD, hein, po yebisa aza na biso, aosala biso ba mpv makasi. Pourquoi pas aussi na Merve Ndaka, hein, maître Mavinga Ditomena, hein, Arcel Kayongo, mwana KTFL ya solo, mpv na yo mpungi nesako mamango tolingaka yango oyo. Ndeko na ngai, awa toa na mpv hip hop, okozala na biso boye te mpo tokende ya la fin. Baprojet nini oza nango oyo bampv bakoki kozela déjà? Bon, baprojet ezali, baprojet ezali, basurprise mpe ezali. Déjà tosonga no mwa moke nsima orépondre nga papa. Baprojet, banzembo na yo oyo bato bakozela na na bele, oza na bango wana, oza vraiment na assurance ke mambo bapapa balabele bampapa wana basali yo wana, bango basala yango te? Sikoyo ndenge eza wana, na minute oyo naa na label te. Ales Record ezali maison, eza maison, justement maison production. Alors Mathios na ye patron moko basala mamne na ndenge na ye. Ntango napozaki ye badossier oyo nga naza nango, alobaki: "Non, tosala yango, tosala yango normal d'ici ya badécembre." Faut se déplacer, olongwa capitale, okita ya baprovince po toya kosala makambo tu. Tosala baclip. Baclip. Profite mpe baloba mpe baclip mpe DVD mpe aza awa. DVD vraiment aza awa. So olingi asala o clip ya bien, bayoka. Donc soki clip moko ya bien vraiment, avec 90 $, BVD abi asala o clip avec 90 $, basala o clip avec 90 $, basala o clip na mpv hip hop ngai avec 90 $, basali yo clip. BVD aza wana avec 90 $, tobandeli, basali yo clip ya bien, ya qualité, ya hip hop. Voilà, tocontinue ndeko. Eza juste justement yango na la Ales Record. Ales Record eza justement maison moko ya production, mais eza label te. Bagenre ke ye aza wana mpona kozwaka baartiste. Aza ndoko moko eza kaka edaka nde bajeune. Na bagenre wana, mais mpona carrière musicale nazotravaille na label te. Ozalaka boye? Bon, natravaille na label. Balabel eza ebele mpe na Kisasa, omona yango mpe te? Balabel eza ebele, mais omonaka nde bamapapa wana elanda. Peut-être, peut-être ekozala bongo, mais toyebi bongo te, po balabel ya makasi mpe ezali. Tokotanga bakombo te, mais balabel ya makasi ezali. Mais toza nanu na miniti, toza nanu boye, tozobeta nanu par rapport à boye, toyebi ke makambo bien ezali. Biso mpe babengaka biso: "Allo mpv hip hop, père, naza artiste rappeur, est ce que bokozwanga na nini na bio?" Toza na label te, biso moko kutu toluka. Voilà, sikoyo tochute na pepe na biso. Okozala mwa 2 3 message oyo totuni yo nango te, okopase na bafani na yo. Ouais, voilà. Na bientôt là nazobwaka EP na ngai, eza na 7 son, eza na 7 titre plutôt. Eza deya na 3 son, nauti deya koloba ngo. 3 son eza deya libanda. Eza Papa Mushina, nauti osala feat na Obama, ancien animateur ya Kabose. Babwaka Zakalaka, biloko moko mpe bandenge wana. Tosali na ye afro house moko boye, eza deya dispo. Eza mpe obwaki to ye oza ogarde hip hop? Nga nga na donc nga na rappel ogarde. Nga na garde ba. Voilà. Et puis naza na diplôme, diplôme mpe nabwakaki yango déjà, nabwakaki yango ntango babwakaki bandeko na biso bafinaliste quoi. So moko ya diplôme wana nasalaki yango na petit na nga moko boye na ndenge ya kigsb, na ndenge ya ina, petit na nga ya ina, tosalaki ne bord moko ya diplôme banini. Mpe troisième son mpe eza libanda. Kala mingi te, eza libanda bebe wana mpe eza fit. Nasala yango na jeune talent moko bopa neti nga Kalit Didi, bambote ebele masa. Mais c'est un peu ça, mais baprojet mpe eza, basurprise eza ebele. Voilà. Fit mpe Pesa mwa ezali. numéro ya contact na yo, bampv oyo bazolanda yo, oyo baza na besoin kosola na bakobenga yo. Ouais, le contact ezali ya WhatsApp, appel normal, 84 063 85 76. Donc code ya mboka 84 063 85 76. De wana soki ocontacte ka mbala moko, ozwi ye moko Statams. YouTube na yo koma nini? Na YouTube obeti Statams Bems TV. Facebook? Facebook eza Statams Bems. Donc il faut osala mwa attention, mwa bacompte moko boye bapirate eza mwa fort. Ok, bapirate oyo mpe? Tomonaka makambo wana fort. Ah, ok. Ya trop, donc na bandeli bacompte fort na Facebook wana. Voilà, donc Statams Bems GSB, naza wana. Omona peut-être kutu photo profil ozala neti oza na eboka boye, photo profil ozala bien na soir oyo. Ocomprendre mbala moko. Instagram mpe Statams Bems, mais kotia espace te, donc Statams Bems normal, donc En un mot. En un mot plutôt. Voilà. Sinon moi, dédicace na moi deux, trois Ouais, personnes. dédicace ezali, dédicace ezali, dédicace ezali. Obimisa ngo na poche. Ouais. Nzambe obloa wata typique. Ouais, dédicace ezali. Oyo c'est enseigné mabanga, bwakango bango nyonso, pesa bango nyonso. Nana masa na ngai HK Semboy ya trop yayo, yango wana Royal Gang, Jizair, Jospin Graciès, Chabani Ndole, mauvais Jani Chache, bambote ebele, DJ Sala, DJ Kalizer, donc na Bandal, bambote ya trop wana. Donc Prince Kitoko, masa na ngai ya Sibu, masa na ngai ya Sibu couleur, masa na ngai ya artiste na ndenge baina. Donc calme vraiment ezali moi, Gloire Mark, balobi moto abeta biti mikolo makasi lokola biti moko tobeta nango. Basili. Mbala moko. Bon, donc baza ebele na baoyo na e baoyo baza na papier basili. Baoyo bavide na bango. Voilà, Donc, lokola mbote basili. trop, le patron Abed Achou, le boss Eric Mandala, donc Oscar Marut, le millionnaire en culotte. Mais bango ya trop. Bwaka mingi bato okutana na bango, hein. Danger. Voilà, mpv hip hop yango oyo esekelaka vraiment kosala yango. Bopesa émission oyo, ah, eza mpona kotombolaka mouvement hip hop ya Congo. Napesi yo kulutu na nga Wanji Olenga lokolo lopaka, ah, parti feikemi, ah. Napesi yo bambote ebele, Chief Maxum, bampeve na yo, ah, fédération mobimba ya FDCC, ah, Fédération de Chief Congolaise. Napesi bino bambote, boza na Lubumbashi, na Kinshasa, na Europe, napesi bino vraiment bambote ebele. Makambo ezala kaka bien, kende kaka bien. Maître Bonheur na CCTV, napesi yo mpe bambote vraiment ebele. Mpeve na biso esuki awa, tosisa yango kaka boye. Mpeve. Mpeve. Ah, lokoli ebeti na mboka, mwana mokonzi abotama, bakoko bilima basengi ntaba moko ekufa akotongo etana, babojezi baponi Barabas, losambo na bango ata mili france awa nde likambo boloko babuki mibeko mpe bazwi likama. Talelanga, kanelanga, salelanga mpe cekuba neti kaka nganga fali mwana Fabrikas leki nyama muluba neti ka Papa Wemba toramenango ndombolo rukwa mboka na tiki te. Oyebi bien awa poni ananga arme kini mokili pilipili malili courage rêve ne mboka mikili baswaki ebele neti toza na kini Louis Fendi Chache na baguchi. Ah. Farafara nazobwaka la elongi ya meme motema eliompar omeki kopusana na devore yo nsima bakumbi yo na corbillard. Talanga naza boga poshe tonda na badolar, nazosakanela pera neti ka nazobeta billard na vitesse apera kini bango tout leta na piéton, nga na roule na car na bar nzembo ebujaka bafi na bakar eza kaka yanga farafara pas de makambo ya kopetre. Nous on fait la bagarre avec mes gars, tous les jours on fait des ratatata. Pesanga delmo na yo mponga nakangama epa na yo, ah, nakoliango neti modero ata na style ya mabe zero biloko ya makasi te jekoti nakobima soki nga na bwati ata ntongo etani kibila ekwei nga na kimi kini batwe kilikili bazoswa neti pilipili epesi nga nzoto malili. Non, match esili, babimi depuis batimbeli shooting, bazolia makaka na bule ya profil. Facebook, WhatsApp, Viber, yango ndevi, ah, eza makambo mibale kama tondula qualité simba petit collé status na plie na lime chez biso feti bango likunya kama ndumba njoto to yoga aye na nyonso tokute moke monene tolute petit yango aza vula coupe chez biso batue tolanda te mibale mibale encore ye butu kuna azali dusu. Tandenga sango noko petit alie atikinga pondo nyama rwandezele stadiums. Ah. Eza eza kaka makanisi tozokabola. Eza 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 kaka makanisi tozokabola. Eza eza kaka makanisi tozokabola. Mpeve.